Voilà, sinon tozalaki na match biso nyonso toyebi ezalaka gagnant perda et na objectif ya match des fois ezalaka wana un moko bobet un moko bolongi. Alors kolonga koéchouer na bino epesaka baene te. Et lelo tozalaki na match na bandeko ya biso ya Vodacom. Alors match wana et dans 10 minutes batiaki biso disons quoi débit marquaki biso débit. Alors biso nyonso toyebi ke dès le début ezalaka bongo joueur eraye na débit ezalaka un moment timidité ezalaka un moko pe aoluka moyen nini ya sala passer esprit d'abord ou autaki na ona ndako ezali. Alors en fait toyaki ko récupérer batana biso et match kendaki 4 buts à 3 marque et avec l'état to mega kosenga na bandeko ya biso ya Vodacom prochaine occasion ba mega moya ko améliorer ba conditions ya ba travaux na bango parce que moni jeu de football ezalaka jeu moko ya makolo eza ya maboko te ya makofi te mais eza jeu moko ya makolo ok sengi na mutu aza d'abord na maîtrise et puis mutu a concentré ba entraînement na ye puis c'est babiloko wana biso mingi tomona yango ke match eza eloko moko ya masano sport eza eloko moko ya négligence non sport biso nyonso toyebi omona même tota na bakan omona Mbappé grand joueur grâce ya sport nde esali azala oyo aza lelo. Alors biso nyonso tosenga na bandeko ke prochaine occasion INPC sous section de Bumba aza ouvert na baye nyonso oyo baa na posa ke basenga match na biso toza prête ya kocéder et puis batie kaka bamoyen tobeta match sans problème toza na problème ya bato te match oyo esalemi comme biso réussite eza mopanzi na biso victoire eza mopanzi na biso tosouhaite na bango kaka échec wana nzambe asalaki mbala ya nsima apesa bango chasse eza malamu mingi. Voilà, merci na bino nyonso boyokaki biso. Je pense que ça c'est un message ezalaki yango wana. Yeah.